Ezo lelo eza pasi. Lelo eza pasi biso na kin tobandaki koenvie basa poto toza koenvie noyoki nkombo moko boye olengi hein? Vraiment lelo botie nkombo na bino wapi? N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Pasi ba makambo oyo tozoloba esala pasi omona mwana mosusu akoli na poto akoli na afrique du sud akenda meme pas congo mais ayebi makambo tu ya mabe na lingala parce que bana bakota ya youtube bana baotala ntango tosalaka émission tosala yango na bapresence ya bana ata otie mwana na chambre mazoyoka. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Pona ko s'abonner eza nango facile. Beto ke baka kaka liboku yaye ngai dobika place ba mesonika abonné s'abonner ba fanatique ya papa masuaku bato tout balingaka ngai bokende ko s'abonner okotala chaîne moko ba mesonika kubima wana oke kaka kote ya coin wana ngai tala palasi mosi ba mesonika s'abonner ngeme baka liboku yaye ngeme dobika place yeni mbala moko okomi s'abonner yaka tala eloko moko ebimaka lokola ngunga lokola ngonga katoliki odobiki lisusu wana. Bonsoir, chers internet. Restez toujours connectés, branchés sur notre site Kin Yabana Kin. Vous ne serez pas dessus avec moi, votre humble servante. Je suis là juste pour vous informer. Moi, Solange Mboyo. Tongi tobeta lisolo moke par rapport ya bamama. Vraiment, conduite ya bamama ezala kitoko te. Mama tozotambola mabe mingi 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 makasi. Alors ngai Solange Mboyo mpe natikalaki te nakotala, nakomona na ba YouTube, nakomona na ba Facebook. Vraiment, valeur ya mwasi eza lisusu te. Bamama totie valeur na biso basi wapi? Alors suivez mon émission, mon émission Toli ya ba mama avec moi votre humble servante Solange Mboyo. Vraiment ba mama bopesa litoyi, bopesa litoyi, boyoka nini oyo ndeko na bino mwasi Solange Mboyo aza na ngo ya koloba na bino. Ba mama age ezokende, biso basi tokolaka noki, biso basi toevoluaka noki par rapport à mibali. Alors eza temps oyo mwasi ayeba mwasi aza nani, et puis mwasi aza nani na société, mwasi aza nani na entreprise, mwasi aza nani na environnement. Ndenge nini conduite ya mwasi ekoki kozala envers pe moninga na yo mwasi, envers papa. Vraiment bopesa litoyi, vraiment bopesa litoyi na émission oyo eza bongo na kombo ya Toli ya ba mama na ngai Solange Mboyo. Vraiment bokozala dessus te, bokosepela. Balobi lelo valeur ya basi eza lisusu te, lelo valeur ya basi ekiti na se. Donc mwasi akomi inutile, mwasi akomi être moko ya critique, être moko ya makambo mabe ebele ya violence. Vraiment ça fait mal, ça fait mal vraiment. Alors vraiment nga Solange Mboyo natikalaki te na bina telema mwa moke oyo Nzambe apesi nga nayeba kokabola yango na baninga na nga mosusu. Peut-être mama moko oza wana oza na croyance, peut-être mama moko oza wana oza déjà dépensé, okomi na suka ozoyeba te oza wapi. Vraiment ngai Solange Mboyo na ye na partager mayele moke oyo Nzambe apesi ngai na bino ba mama mingi mingi, ba mama ya poto mingi mingi, ba mama ya poto. Ezosala pasi, ezosala soni. Tozalaki na valeur makasi mpona ba mama ya poto. So toyoka bakombo na ye biso tonton, toyoka bakombo mosusu oyo ngai nayeba ya kala, tobwaka bango. Mais lelo boye otali mama yango ndenge avivaka, et puis façon raisonnement na ye lelo eza pasi, lelo eza pasi. Biso na Kin tobandaki koenvie basa poto, toza koenvie noyoki kombo moko boye olengi hein? Vraiment lelo botie kombo na bino wapi? Bozala ata ba exemple lokola Maggie Ndolo, motema nzombo Faustino aza exemplaire, aza exemple à suivre mpona basi mosusu. Bato lokola Élysée, bato lokola ba Bobette Kalombo, baza basi moko baza ba exemplaire. Bato lokola ba Naomi Ilunga, bato lokola ba Mimi Mozart, bato lokola ba Nadia Misambu, vraiment bazosala makambo na bango malamu. Balobi ye moko Tiffany Hiroshima, hein? Mama mokonzi la Dona Beja, balobi la carte maîtresse Juliana Nzumba, centrale diamant vert. Tokozwa ata ba exemple lokola baninga te, ata tolingi kamera yango, tolingi TV yango, toya mpe na TV yango na ndenge ya bien. Bandeko na nga basi, toya na TV yango na ndenge ya bien, toteya, toteya bato, topartage message oyo ekosala bamama bien, ekosepelisa mitema bamama. Mpona nini lelo tobima na TV kofinga na biso na biso, kofinga na banzoto na biso, kofinga na babosoto ya bamama? Mwasi aza vraiment na valeur te. Bandeko na nga basi, boyoka mawa. Boza basi, mwasi aza mwasi ya lokumu. Soki tozobota mibali, mibali bazorespecte biso par rapport biso tozobota bango, tozobimisa bango. Mais lelo bino, bandeko na ngai, botie valeur wapi, hein? Biso toza bamama, toboti bashaki love, toboti baclaude Masamuna, mais c'est le propre, toboti banzombo Faustino, bamaurice Nyolo, mokonzi ya bandoki. Mais pourquoi pas tozochange te? Tozochange te. Mama, mama azala modèle. Mwasi faut azala modèle, mwasi faut azala exemplaire. Toza na basemeki, toza bakati, toza na bapasteur, toza na bana. Bamakambo oyo tozobimisa vraiment ezosala pasi. Bamakambo oyo tozoloba esala pasi. Omona mwana mosusu akoli na Poto, akoli na Afrique du Sud, akenda même pas Congo, mais ayebi makambo tu ya mabe na lingala, parce que bana bakota ya YouTube, bana baotala. Ntango tosalaka émission, tosala yango na baprésence ya bana. Atotie mwana na chambre, mazoyoka. Lelo bana biso vraiment, lelo bana na biso na bapoto, na baÉtats-Unis, na baFrance, na baAfrique du Sud, toyebisi bana na biso par rapport à bacomportement na biso, par rapport à baconduite na biso. Mama, mama nde azalaka maîtresse ya ndako, mama nde ateyaka bana, mama nde, Bible elobi, femme sage bâtit sa maison. Mama nde atongaka ndako na ye. Mais biso lelo totieki femme sage na biso wapi? Totieki basi na biso wapi? Nazoyoka mpasi na motema. Lelo biso basi, valeur eza te, eza te. Et puis tozofreiner te, tozoloba tout sauf rien. Tolingi bajalousie ezanga ntina. Bamama na nga, surtout bandeko na nga poto, ah, bakombo toyoka, babwaka bakombo toyoka, bamusicien bayemba, nzoka bovivaka nde bongo. Boza na poto, oza vraiment na poto, ma osala makambo loka moto wana kide mpo afanda na kisenso. Ah, eza soni, eza mawa, eza soni, eza vraiment mawa. Nazoyoka pasi, nazoyoka pasi. Donc ezolakisa ke bato baza na poto bafandi calme. Eza bana bakoli na baquartier, bacommune présidentielle, bana bakoli na bagombe, bango bafandi calme. Mais biso bana ta mosusu, bana tokoli na bakiseso, tokoli na bangaba, tokoli na bamaluku, nde genre ya comportement yango tozolakisa na bapoto, nde genre ya comportement yango tozolakisaka partout na baAfrique du Sud, partout place tofandi. Vraiment eza bien te. Napesi merci na pasteur na nga vraiment, et puis napesi merci na batutu balingaka nga, batutu vraiment oyo bokopesa matoi, boyoka oyo Solange koloba na bino. Vraiment ekozala malamu mingi. Merci.